Na papier mouchoir. Peter, pardon, tiaka pansa elamba na. Au service du bon goût, champagneux. Champagneux. Lelo nde clôture, hein? Ah, clôture eza lelo. Madame Grace Panju azo clôturer mariage na bango. Après baomatala bango pepo. Baomatala bango pepo. Lelo nde mokolo ya suka baosisa makambo na bango na Kisansa. Oyo likambo somo. Oyo likambo goût. Bon. À très bientôt. Bomona ba invité nde bakokota awa. Dîner, hein? Ah, dîner ya remerciement. Oyo likambo somo boye. Oyo likambo goût. Cameraman na chaîne nini? Nabosani chaîne na bino. Nabosani chaîne na bino. Hein? Ah, ya Barezi. Barezi yango aza. Ah, lemba. Nayebisa yo. Lelo eza clôture, hein? Voilà. Clôture à Madame Grace Panzu na Brian Panzu. Bao clôturer donc dîner à remerciement, bao remercier batu oyo basa bazalaki na bango du début jusqu'à la fin. Après bazwi pepo na bango basala nini bakei yo. Oyo mai ya maboko to mai ya komela? Eza mai ya nini ya maboko? Oyo mai ya maboko to mai ya komela? Nayebisa. Ouais. Oh, sombele nayebisa okoka likambo te. Banda bamema biso world, mwasi na mobali batiki biso kaka likolo, baomema biso lisusu kaka. Nao comprendre likambo yango te. So balingi basala biso nini? Ah, ndire Nzambe ka alinga ye apumbu azwa biso kaka nyonso tokende. Ah. Ah. Nao comprendre likambo yango te. Ya joli. Ya joli. Babi tapis rouge mpe eza, eh? Ah, bato bakokota na tapis rouge eya nde likambo awa. Tapis rouge mpe ezali, eza na rendez-vous. Ha. Lelo eza somo, okoti na tapis rouge, oye pa oye okanga foto awa na badge, okangi foto. Oyo likambo somo. Sokode bokende osika loboko te alinga mako akufeli mwasi. Peter, yaka nateka yo. Basi ya poto baoluka, yaka nateka yo. Basi ya poto, Peter yeyo azali, eh? Boya ozwa ye. Peter yeyo, boya kobala ye. Garçon abokola makambo nyonso kitoko, se kitoko, makambo nyonso bien. Boya ozwa ye. Il était comment? Bafi aza wapi yango nanu? Bafi babata retard. Ivete Kalombo, tozozela yo, tozelo makasi. Belela na Ivete, belela Ivete. Kalombo. Tozela yo. Tozelo. Toza déjà. Nene ya kelokelo. Toza. Toza wa. Biso nyonso. Balami biloko, nayoka njala moko. Baki ozwa tozwa biloko na Peter te evolie. Peter, baluli yo mame wabikata suki wapi yo? Peter ake wapi? Peter, yaka, baluli yo te. Oh. Yaka kosolola awa baluli yo. Oh. Ye yo Peter baluli ye Ah, Peter kata Peter kata suki. Yaka. Peter ye wana garçon molai 1 mètre 1 mètre 95 nde aza na bokola se kitoko makambo nyonso wau wau botaka démarche nyonso bien. Bainvité ba, ba déjà bango wana bazokota tozwa bainvité. Voilà, les invités sont là. Bonsoir madame, tu vas bien? Oh, lelo eza nde nini? Oh, nde tolingaka nayebisa oyo likambo somo boye, service du bon goût champagnier. Ha! Oh, likambo eleki kilo lebisa oyo lelo eza somo, tokende tokontinue kaka. Otianga mikolo naloba ninga mpe naosala mosala na ngai. Oh, mais moi je fais mon boulot, ouais. Mwasi ya mobali baza bana salon, bamarie babombami. Peter akiti deja. Ya joli pardon ya. Wana nana. Obomi ngai longo. Eh, olapisa mai. Oyo eza dîner ya suka, babenga yango dîner de revoir. Ah. Ah, so bolie bomeli bokei esili, grâce amati pepo ake na ye. Voilà, il était comment? Il était bonne bonne. Bonne bonne, hein? Eh. Onayebisa yo likambo oyo eleki tellement wo. Malika alobi azala sur fille de fleur ya motu te mpo moto amati esusu limousine aza te. Likambo eleki tellement kilo nayebisa yo. Donc voilà. C'est bon, hein? Oh, bino boyoka ngo ti kuna ndeni. Ah. Ta ba invité bango ekozwa ne bango kozwa ngai. Ngai nga motu mpe naosala mosala na ngai. Bomesana nango eza etafuneli ya sika na communauté congolaise. Fo bomesana nango, fo bomesana nango. Comme dans la 306. Encore yo. Mais dans obligé okata na ndambu l'état m'invité bayaka après to relancer bino sur direct. Kolela po amina grâce azokende. Nayebisa likambo elaka kilo ya mais nayebi ke bino mpe bato na nga bolingaka ngai. Bokotize mo ba 1 euro na bino mpe botinda awa takanga mpe na ya poto mpo esimba te likambo yango elekanga kilo. Eh. Akende pa mobali na ye na poto. Fete ya ngoma ezokontinue kaka kolia na komela baa na nzela. Fete ya ngoma kolia na komela ezokontinue kaka. Wale feta ya ngoma ya ngoma kolia na komela feta ya ngoma ya ngome ale feta ya ngome ya ngoma kolia na komela. Oyo likambo somo boye. Fete ya ngoma na biso kolia na komela. Congolais toujours na retard. Babi lelo mpe na gâteau lisusu ezala. Gâteau neti ya nini à l'occasion de quoi? À l'occasion de couper couper kaka. Hey, yo bongo na bango. Bomona ye kala mingi te, tozela ba invité bakoka, après bango bakobima. Mo bakoloba na biso toleli su lelo tour ya suka e tokabwani. Fio na décoration koko au moins. Eh. Mais espace eza pe Ouais. Espace oyo eza bien mpenza mpona kofete anniversaire. Likolo, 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 take likolo. Chim, eh, nzambe na ngai. Christian wande kono. Leki no bokokana. Likolo, nini yango? Likolo, likolo, likolo. Likolo, take likolo. Mami yo, poso na mbunda. Mami yo, yo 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 yo. Mami yo. Chere jige chere chere yo, ejire yo, erere jire yo. Likolo likolo. Wana eza etafunela sika fo bomesana yango. Pai Misha aza akomi. Bebe koto ba meta. Utanga pe. Ah? Lele ligo lele bebele wo wo eh mm. Lele lele wo toke bu bu liko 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 liko. Lele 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 mami no poso nambunda. Oyo likambo somo nayebisa oyo. Hey! Bafi babi bolongola saki na mesa. Bobebisa décor. Bolongola saki, bo respecter ba fans, s'il te plaît. Oh. Batuna pe fi yango baoloba nalongola saki te. Bato nyonso boa na besoin décoration, moto adekore awa, ye moto adekoraki kobanda na coutumier, civil, religieux, yeyo. So boa na besoin décoration, bocontacte ye. Décoration nyonso bomoni ezosalema, ye moto aza à la base. Na kolamba, makambo nyonso, ye kaka moto aza na kati. Olingi champagne personnalisé, benga ye, akosalela yo nyonso. O promotion, eh, moke oyo nasala promotion moko, ngai na obengo décoré, nga okatanga mbongo ndambo ya promotion nasala ofele, eh? Oh, merci beaucoup, oh! Merci beaucoup. Ah, babi, pesa numéro, pesa numéro. 0 081 270 te. Malembe, malembe, zela, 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 loba malembe mpo bakanga, loba. Numéro na nga eza 081 270 79 83. Sur Instagram eza La Joconde GB Agence. Bandela numéro. 081 270 79 83. Voilà, bobenga ye mpo na décoration nyonso. Asalaka décoration nyonso na ebembe, bobengi ya kosala. Oui, make up asala yo na comme ça, toyozwa yo, asala yo nani. Ah, odia naza en ligne, botika kobenga ngai. Benga ye, yebisa ye nazosala direct. Ah, odia. Benga ye te, abenga ngai te, nazosala direct, ekata connexion. Edigeso so gauche, droite, ok, likolo, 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 toke likolo. Babi, ce n'est pas poli ya kotia saki na mesa. Bozo respecte bafani te, baboyi na bango koyoka. Babi, bolongwa basaki. Babi, Fivete, toza impoli makasi. Carmen Moura doit ça direct ko benga ye. Ye kaka awa. Abenga na numéro na nga o FM. Numéro madame adécor, abandela lisusu. Aza direct. Lobanga mona, aloba voix haute. 081 081 270 79 83. J'espère que bokangi. Sur Instagram, la Gecom GB Agency.com, eh? Bongo loba yo moko, loba. La Joconde, La Joconde GB Agency. Ah, ok. Lokola J et B Agency. Voilà. Merveille mpe tosala promotion. Moto azwi baexclusivité nyonso ya Temo TV, ye yo. Oza na besoin azolo baimage, biloko nyonso, ye yo. Baexclusivité nyonso bomoni, ye moto azwi yango. Voilà, asalaka Merveille Mampuya. Bomona na Temo TV, bozwa numero na ye. Babi, ok, merci. Lokwa boyoki, bolakisi ke bobangi bango. Merci. Ah, ozongisa yango nde nini? Ah, voilà. Bonsoir, bonsoir. Voilà, monsieur Ryan, il est là parmi nous. Voilà. Na alati te, aza na préparation. Voilà. À la préparation. Kasi ngai nalinga sisi omeka mpo ntango nakotya, mpo boye ata natie boye bato bakozwa te, mpo bamona eloko te. Naza power awa na charge, me naza oblige ya kokata siko direct. Oh, Yvette akoya na bacérémonie na biso nyonso. Yvette anda ozanga soutien. Kokolinganga noki nayebisi yo alingaka lili na yo liboso namona yo. Oh, mon amour, mais ezalaki plus que bolingo, yango wana nazangaki maloba ya sika ya kodécliner yo e. Oyanga, oh, merci beaucoup. Champagne, hey! Nakomela champagne lelo. Bon, mesdames et messieurs, à tout à l'heure. Tokutani nga na bino na aire ya cérémonie. J'espère que ezalaki kaka mise en place. Bomoni mise en place ndenge esalami. Soki cérémonie ebandi, nakozonga su na direct. Restez branché, connecté sur Moura de la Presse Mbila. Bokozwa baimage nyonso en exclusivité. Na oyo eza emashela sika, fo bomesana nango. Obi na ndeko na bino te, so nayebi émission esala ni mikolo oyo, nazwa te, nazozo botika nayeba baémission mbongo ekota.